ya moto esengaka moboko moko songolo bipai yangu etongami bipai elikya epemi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo maloba na ye moboko oyo esimba bomoi nanga na ye kaka yende yawe obere yonde bomoi ya moto efandaka netingia moko songolo bipai yangu etongami bipai elikya efandi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo bilaka na yende likya oye simba bomoi nanga na ye kaka yende yawe obere yonde soko papa kufia tikibitikana nani nayo kaka yo yawe obere yo mama ke ya tikibana nani nayo sena yonde ayawe obere yo sokia pili sungia familia zali tena yo kaka yo yawe obere yonde Aïe, Yabiso Yangoyo, association La Joie au Cœur qui s'occupe des personnes démunies en collaboration avec l'école de Saint-Clain, la pharmacie centrale de l'homme, la dentiste, le kinésithérapeute, l'orthophoniste, le médecin CHU à Lille, Evenem Kuyitila, Mimi Kabeya et Edwin Tanda. Sans oublier les infirmiers Judith et Antonio qui nous donnent leur temps et leur savoir. Nous avons plusieurs filiales sociales, éducatives et santé. ONG La Merveille s'occupant à l'orientation et la reconversion professionnelle de tout âge confondu. Complexe scolaire Vimpa à Kimbanseke Bel-Air, de la maternelle au collège. En ce moment, la réhabilitation d'une cantine scolaire pour permettre l'accès et présence régulière des enfants. D'une crèche permettant aux parents de se libérer tôt pour le travail. D'une classe informatique qui puisse s'adapter aux normes de l'enseignement française. Parrainer un enfant pour l'année scolaire, c'est promouvoir l'avenir. Centre hospitalier Maria Antonio Paris, clinique de Lubumbashi, aux consultations, urgences et hospitalisations avec plusieurs unités dont la médecine générale, la maternité, orthopédie, appareils locomoteurs et respiratoires et l'unité dentaire. Kamwe ninataka kuimba yangu Baba, nichengwe juu yako Bwana, wewe ni sauti yangu, wewe ni mzima wangu ninataka Baba niwe msingi wangu natamani sana natamani nakuhitaji sana Ebeneza jiwe langu Ebeneza jiwe langu Baifoku Chérie Nako ya kuumira boy Je sais que funa bima funa kende na kema non sala na non bébé quoi. Vous allez vraiment te maintenant pour ça la goûter quelque chose quand même.
Ah. Mama oli. Ah. Na oya. Uta motata mazoka na monoko. Nani? Sio motala pia kumtoloko na kukutia ti mazoka. Osala na. Ayo. Nanga. Bazokola salalia. Po yo lo bia oboka jala te ko sa goûter. O goûter mazoka. Te, bon te. Ti. Yoka. Il faut bon. Au monde de na village. Hein? Kuno zaki yo moko, hein? Monde zaki mo no tindo lombongo sono no lingi o se olia, o no mo pe ça va même l'habillement na week-end mais formidable. Mais sikoyo, na kin to mi balé, tu vois. Il faut ça soin nanga. Ça la soin na yo. Na sens ni. Ko tsamba italia bazoka ndo tininga boye so kinzalia no bazoka. Mpo ngana tuni yo ya pelo yo kinjali yo le bitena ko luka ile bona cha goûter. Ngabi goûter. Batia ka mazoka na monoko. Balia ka yo ko lukoli ate. Te pour na rantsa ipe bon, tika, c'est bon. L'essentiel est ça qui devait na moi. Comment tu te sens aujourd'hui bien quand na kina kuna? Différence là? Eka ndenge moko po yo bosa ninga na bandaka. Ayibiti. Naki na telefone. Ako sala nani Facebook wana. Ndenge batu balata kana yebi kolota. Sika kisasa ka mpo mwinda pelele. Elo moka ndi. Échanger te. Oh lo baki na buto dongi na ngolo susu. Te pone lobe. Sika na kata lolemo. Te, ngapi ka to lemo te. Avec le temps mais to za ko mo boya rapidité. Vous comprenez hein? Et ça sika ndenge na kolobana na ko sala mabe. Moni mbinga pinga bitu. Vous tout mina mboka te. Que bon moi na tout le monde na dépend ma to kiti kuna mboka mais ozomona ke tellement ba classe kuna sunenga yo pesa poka classe hein mais ba cours et on va bien hein pour moni na miso batu boye et ça va bien mais tenga mato lingala te ozomona ya polo nani yo polo bosa ni kombona te yuka kasi na polo bana ina loba nasilikela mo makasi. Bon comment on a ebela kona na mboka polo mais déjà na koma Pierrot beaucoup na pesa Pierrot ba baby sande kombo nanga kombo na za Pierrot ngana mesana polo ko sango te sidi pona na linga umingi na muti na benki na mboka yani ngo tuki ngali kama lingala wala ngana sidiki yango po bio ko to sa ajongi selio polo boso bio lo biso kama lingala wala ngana benyi polo bon passer le tono sur la français ndako bona ne pona ngamna ko isina chef ndako yokolonda ko ay moko solo kana ngilombelo na bakiti nani so na non tu dois prendre ça mbona ni et là pour isanga plus polo bando bana bana ko kota ngaka peki ça auto arrête ça c'est quoi ça ah j'aime pas ça yo tuka ngana tuka wote non oh non nani bingati yo ndo bosani ça dépend na ma vie c'est bon polo na tia mapa na kati nzambe pia ufungo là bon ma belle ça va bien sur les Pierrot s'il te plaît yo ko boya kombo no mbona ni poza kombo na lingango te pardon moni tana vande bon to yaki akini nga vande pa oncle on a vu ça na beta moi makasi pona no beta ga mon oncle oko la beta ga ba meketa te na beta pa nga même polité kali kama polo na jeunesse c'est bien tiens na Facebook na tira photo mo wenga étonteur qui sont là no beta ga ko benga ga polo kati kombo na yo sikuta ce c'est comme Elio avimba makasi ekomela nga pona ni yo ikopese nani kopese nini kopese te yo ikopese mobile ya moto na mokila ka kopese te complexé okoloba mo soute bongo mbona ni complexé na kopese na ndenge te zo mande monter tali palia na bien acha na vele tu gana ver tu acha ko ka vele ça ver quoi parce que non plus da technique de tozana ou te maman faut bouler ulengela nga tiana se je travaille déjà na office tiana se dirana ke kamata vele te yo songa na okata moto na mokila ko ya nana tindio lo baloba te pardon il faut couper pardon on nous saka bonso ti kusino lobi moto na mokila ko ya kombo na mele na pele ba pesa e kombo na polo pe polo asande kombo ati kombo mozusu na mokili ya zo fantao zo na mapoti na lola mwana maternelle na ki musala ke lion na nzela mbona ne po ana ko leto zo lo baloba mingi goda ngo yi wapi melaka na ticket et fois de hein grâce na manière koloba tellement ozo quitter Londres s'il te plaît naza na koli na ngamo il faut na récupérer pas Kati Manzazi moi si ya polo ya pas polo ton polo
bana koli na ngai. Bana koli na ngai. Ya mimi a insisté écoute bana koli na ngai mutatindela nga tonton José de Londres. Ba zwela nga yango oyela ngango pardon nga mona futa kilo na yebi ke mikolo komika kilo bino covid to eso bon. Dans mon niveau, il se comprend. Faut comprendre, hein? Problème, Yopi milanga liponza. Oyanga na tamotema. Nubula nini na koteka pote. Na milandamba. Tosala no ba Jonathan, grâce pardon. Nazala kandeko na yo. Tena nenga solo respecter nga pena respecter nga no tosala ba jabu. Jeunesse. Yo bimina papa leki nga la bimina papa kuluti toza eloko moko eza loko ya jeben na ndeko na ya mosi bana tonton Paul na Manchester tala boyokani bango bazalaka na soko opesi nga na melaka mwa ndambo esani oyi basoma eza depana kasi oba ute village ya Pierrot to venga ya Polo boyana ngwala ile ndoki wana mama to sani mona ngwa pesa na makambo wana mama to sani nkinyandwandwe no vai suti mama ki alo azane suati ngai kapo makambo wana eza déjà na décembre yo beta nzango grand tété trésor de vendeur oh caméraman oh toza okota musala jeunesse dépend na manonso non pexu le coco jeunesse na episio na uti d'accord deuxième grâce ba bisou ebele bana mo ba uti classe ce que fait ça na boza oui ba terre bana mo ba uti classe jeunesse bana mike ba uti classe mutuke ye et tout ba bana 7 dala ba le ba ole ah bon ka pamba pour changer ko baboma ki na super wana yo okaisa moteur mikolo otambola butu te ngazo natambola butu so na butu na makono yo zande ona biso mwasi tozaka na fier na ondo moza bofo bala balatisi yo voile batu basepeli balie bameli tobini ça s'allonge na okitenga na so na s'allonge petit fana ngata na si ça peut ça il vete lamba okotindelo ba nini ba voile ya solo bien c'est vete lamba mbala tonto moi ça tonto beni muna ni muna lata ka versat chaussée mu yim ta pisa tonto beni comment ça il a mon fier quand il a Versace bimba mama na bimba nini eza nango bimba nango nangi ezali mwa mosika na classe oyena makolo te batransport ekoma mpasi oyo lokola ata biso na mbala kuna toleka ye te toleka yo mata toleka te nango baminto yo tamu lobaka malaka lomata na toleka te bongo nakalaka na ti sikoyo na mata su nango lobaka na mokozo koya te okoya te
kasi lobat naoyaka na bazo taba naoyaka nakoya kaka te musika te yani musika ndakunde pembeni osoya deja na mama na ndenge na bengi yo wana mala mukana swana ba mukimba kibayeba na bengi yo no fana ngai bo maleki nde mokili boso aboyi kasi na yeti aboyi te ofandi aho donc nde nayebi bela nalobi ndenge na bengi yo wana ndenge otiki mwa buluzi mapeke komona na wana na bengi yo mpa eva polo tempo oyo osaka le filo oleki omati mpola ye mobali na ngai obengi na mutu na kutu aye nanu te bango bani déjà donc nano oye te bongo ayo oyiwa oso oye oso oye change ta moke nana kokana wa boye te yo tofana na mutu aye osenga na service ayo jonga loko boye jonga jongat momo no gane kotia yo so dingere kamso ko sala kwa moto dingere kwa moto kwa moto nginde change moke na madam Sevie ayet bonjour yebi et teki na ngawa no do yaka ya ilo kwa yani nyesi epa ngaleki tu vas parler d'une cuisine na benge papa na biswa wa aya tu vas parler d'une cousine Stéphie ndenge yewana leki nde na benga ki aya na biswa o sepelite moni mabe tengana benga fa na biswa sina lobiki nani viens d'abord s'il te plaît po akofa na biswa wa atanga kati yake na kakasi nde na bitelo kwanga penga nayo ndako mobima kaka ngana nayo na kamati nde na bengi hapa na biswa sepelite il faut poser mon sang OK yeba inde kuna ngati na comprendre les jours beta lisolo que on a cousine mo Stéphie nde na bengi aya fa na biswa wa siko pona yo est-ce que ça va boire vraiment ya ndenge ni avant vanza munanda kwa il faut to sola nganote kasi kuna solo le na yote na bombi yo ata moyo kote na pesi la porte foko basolo na mutu bien avant obisi que tala ngana ndeko na boya te parce que ça ndeko na yo mais ya boye mamo tuna na koti mbamoko avant aye basoki yo kolinga to ko boya aye bana misu na yo na omona esika na matoi na ye moka yo ki donc ndeko no bengisi aye kovanda na biso alors c'est na permission bamona misu na ye poso ngana boye bamona na ayo kam est-ce que mon bon zeni oh tu dis moi je pas ça oh mabeli na lobi mon ça bébé aye nda chama mon makamuna ni polo yo zelaka polo yo motema yo famille no so ye ko fana ah ça na ko vanza mfuna iba identité na fanda sambela kama na kusamba na moto pona ne aina nza kumana kati naye polo yo sepelite asa no kasi kile kota tie pasa est-ce que mon départ manena mon ne départ polo yo ko moto lingite so ki te pana mayake ya fa na biso ko anga se faire ça ye Halo boboy. Nani? Yako. Nani sebi yango yo kena palasi na lo samu na palasi ni. Lebe una lamuka? Kasi lebe ilamuka? Non, lamuka c'est un parti politique. Mais même on y ça là quoi. Na tuni po yo juko tuna ngai sika sambela kanga na tuni lo kanga na ibakite. C'est Stéphie hein. Na ndenge mabete hein. Tuni sika yo sambela. Yango na zo bisa il faut parce que aipsina que aux Yvanda hein. Et les autres dérangés mais et on a d'autres c'est bon il y a comprendre faut besoin de restriction belé dans mais après décision la comprendre tout dans la décision nabi ngai ezanda kuno il y a des instructions chaque maison n'est-ce pas net na ni décision principe les enfants na voter bisa Stéphie tout ça c'est sipi motaya na ndako c'est sipi nani silipi et si ni botambo ne ya kawa il faut kuya na ko hein et puis on plus de réveil. Kasi leva yo mutu albaka la mukate. La mukate. La mukate parti politique. Bili kuna nambanda ka bosala vote te election te. Nana. Nambanda ka kuna. Na la muka. Ils ont l'église de l'éveil. Mais tu ok de l'église de ndenge ndenge ya saki mwana chiko budo yoki. Kasi yo pe. Ba imi. Non. Ya ina tata yo muko. Yo so benga ana vanda au tuna na avia mobali no. Nga tu nembo nani? Nga na moto moko. Nga ndenge na pese la porte na kaka na kufungula porte akoti na pese la porte na sali mabe. Mais pale wewe bisi bena vake ngana ulia awa. Mbona nene na sina lobina na sufanda wano so ya. Na kuya. Nani? Polo Polo. Sasa bana so bana yapoka. Ninataka kuimba chi yangu baba. Nichengwe juu yako. Bwana wewe ni sauti yangu. Wewe ni mzima wangu wewe. Ninataka baba
qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Depuis ce matin, tu es triste et aux autres rêver, pas ensemble. Toi, basi, ça m'a quitté dans un colis. On dit que nous avons la université, c'est-à-dire dans le colis. Si on a vu que c'est quand l'on va mettre dans le colis, on va sauter parce que nous avons des camarades, nous avons des malais qui nous ont mis. Mais nous avons des vieux camarades. Mon colonne na vandia. Na vandia wa, nous kenendo pe komo kandi ukenda kama journalist. Nazaki ngamoko. Depa na mayena mangu ya nekanda ya kana kipana ngapete. Aba nomela jeune. Mais moko on ça la peu fatigue. Je me suis dit ça fatigue à court, on est dans tes cours, on est très fatigué. Mais qui ko s'allonger na ngana kit. Mais on a s'allongé na kit, je pas compris. Les gens moko na tikala ko la mokate que na tena mama bona ke na chambre tant que tu na na pongia makasi. Na yeba consciemment que na mokaki na kena na chambre. Un ami retrouvé na chambre d'abord na réaction pour ça monnaie na ngango. Non. Moni que na muki na kena chambre parfois na kena kuta pongi makasi ti mon ami ebeti. Sous-vêtement à part, on s'est retrouvé na chambre biso na mi fini ki di puto na fini kate. P. Ce qui est bizarre, les putana, les équipes les putana ngate. Les putana ezaki na singa ngamu na mona ke ona singa ezaki les putana maman attendait maman putana na singa. Mais na mi retrouver na les puta wana, na mi retrouver bani na baba si. Mais mutu na zala ki ne a. Ezaki les baba si tu es ba mibali. Da ba mibali emi. Comprendre na kaka. Jeunesse. Na zaki kana de pana. Jeunesse. Est-ce que maman naza sûr et certain on loba no makambo eza vrai na zakitana depana mutute azaki yoke cour mama bimaki zakina mutute na erna na muki mutute pe azalaki na homme ye depana mongo na moni epete surtout on doit mélanger avant depana maya fatigue yango zaki nango ezaki fatigue ya non comprendre c'est là to yo la na kitia ozaki na fatigue fatigue yango eyo diku tant dépend na maye so nazaki na fatigue ngana kanga télévision na ngaki na lana ngana vanza nazo so na grâce nazo solo la ngape bien nazaki na ngape na fatigue dès que oh naza na fatigue moko le maman epesa en ponté er dépend na makaka ye ayo vanda bébé na ngaka yo vandi bo ndesikanga fatigue bandi ngai ayo ozaki sur place dépend na otika lo déplacer té poto ba ke dépend na matambo so tchelo lo na kata jus na yo yo mozaki sur oza sûr que bando mélanger na bandeti suka ozaki wana otika ko tika vers na ote oza sûr que o melaki ko bandeti nazalaki awa er dépend na zo ambuyenga na ebise na lingi na ngamba masolo na yo te kende na yo nazalaki kakawa poka ko éviter makambo yo moyebi makambo komela ngana ya piko nazalaki na kande c'était placé so jeunesse wana par là on yo bani je n'en pour te réfléchir ensemble. Hein? Non, oh, est-ce que nous n'avons pas ça? Pour moi, ce qui est sûr et certain, mon bal moko c'est que la kaka ezali pana. Kaka ye moko ndeto zalaki ni a. Ndenge na se retrouver pour na kaka ye moko. Mutu mususu te. Et puis quoi ya kana pe susu. Écoute. Otozo kanisa yangu. Pela kwa nyoko ilawa. Oyebite ndenge ya libu. Sokoro tindoto te mutu akuvi. Yali to ko bakisele moko. Mono nangai ndenge ndambola kabui. Fia ana likamuna moto te. Ayibele kwa moto te, ayele kwa moto te. Ajwape mobile ya moto te. Ndenga neli na ndoto. Mwana mkoma mena kufa aonelisa bata. Akukufa pesi ko. Ndenga aonelisa bata. Tika kulia. Depuis jusqu'à là, Abenga ya. Apula malo tika kule. Mwana mobile ile kanina kaniko. Mwana mobile ile kabui ndiasi. Kwani mwana mobile ya ndenge ni? Oh. Ebula. Yo lemi, allez, yepe allez. Losani matanga na kati andako binomo. Kitubona mwana mwana mwana. Wana nini wana? Osungaki yena kule. Olelisa kiye.
fais pas peur de ma belle. Yo, belle, quoi, ouais, non, moto, ça, la carte, allez, moi, les gars. Nenga lota kibuye wana ufuka misi muono na yo ale mubandi ku prier. Wapi décroche wana te wana. Décroche wana te wana. Et la kisi ako ya ma téléphone te. Bingai. Ah, grâce. Boni boya aka soko. Ya aka soko boni boya pato ya pamba. Pisa ngai nano na bingai, pisa ngai. Wana tu fina kawani. Wewe kwa ndio kufina kawaki wa. Akisa ngai. Fina ka Yesu baba. Ichika kobinga wana ti watu. Yo. Ete mami je peux dire j'aime. Eshili. Mwana boye pinda. Yo ya ina biloko ya bana basi na joto na yo. Basi ya operation kama mwana mwasi. Mama sho boni boye mobati ya kabwete. Ile bominga mwana ya fe. Yo mama na kukusa. Mwana ngaya ya kufate pongai mama nina bomo. Il fait pas peur de ma belle. Akusama ya miso wana pakusa yango. Oh, esi. Ona moshi lokola mo Ayambi. Via Queen. Dis-moi tout que je sais te plaît, maman. Tu es où comme ça? Maman, on a bien balébélé parce qu'on a pas Pisangai mona na ngai te. Oui, ça na no ye. Ça y était. Queeness, yaka nanda ku yaka mona na yakulira wa aro. Aro tintoto te yo kufu. Be monu mubalo yo mokolo kufa na yiki sio mwana yakulira. Akolera. Mwana ya ku. Samai na niswa wa moyete. Mwana mtu asaka mwana. Yaka mona na yo ademi. Yangwa yi ku wa ku. Des abonnés. Les abonnés, que nous avons candidats pour là vraiment. En fait, jeunesse. Il y a un coco là-bas. Les gens il y a bijoux. Ça c'est le cas. Problème neveu et mon bail il m'a eu des pannes. Bijoux. Et où ils abondo qui dépend de ma Aza grand frère et jeunesse. Les bijoux dépendent de ma jeunesse. Loba eza nini ovandika bo po tantine azokoka oloba te yo moko kolo likambo yebisanga eza nini na yeba. Otiko pisanga no batension na kati ndako na sina lembi okeye zonge eza nini atana le mutonzi manata nana kuma na boma mais je n'ai pas na mazo aza kwa viser na jeunesse de pas na makoma ko violer moi je me suis jeunesse oye bisanga avant na salon awa de Panama tika de Panama de Panama comment ko violer mwana oya ngai mimi kama mnini boye mimi kama mnini boye nata nini na ngonga nini jeunesse mama ndoki posa masuba mama nzambe mina ngai pona mama Abandon Mélagine et moi, moko boé, à côté sur la ndako sa soni. Eraye azongi amuka dépend na côté na katanda. Après moko jeunesse à se retrouver na kata chambre, azoe disangai. Ami moni nzoto boé et moi d'aller là-bas. Dans la kata chambre y dépend na. Ils ont bêté le maso. Ata la boé na kata nzoto, à se retrouver na kata chambre à Kamoina. À sentir que amoni sous-vêtement na mpandi. Moi na cœur mon na se retrouver à ni bazala ka bango me balena dépend na makati ndako biso tozala. Nous solution ni dépend na sali ni au moins muke mwana.
nanga nzambe nanga mimi nasali nini na libala oyo nasali nini Maman. Genèse. nazoyeba te nasali nini na mobali na yo sona na mobali na yo papa te tikaka mama akomanika na bana bango surtout komaka bato mabe Genèse akomaka mwana mabe mimi ozaleki na ngai leo comprendre le mais lelo naoyebisa yo na Genèse likambo oyo ezosalama na ndako oyo na makambo oyo yedepa na masali mwana ngai ata toyebisi papa na ye aondima te aloba kaka mwasi mabe tolingi bala ndeko na ye te ya bijou mam nini oloba wana mam nini ozoloba tokoloba pa nani otala gravité likambo nazoyeba mais sikoyo obanda ndenge nini oyebi obanda ndenge nini kwatisa mobali oyebisa ye mwa neve na ye bimawa moto abeliselo mwana mam nini ozoloba oyebi makambo ezoleka te nalobi boye Genèse mimi nalobi boye likambo oyo ale ayeba yango te ni na lopango ni na quartier ni motu to garder silence nazo raisonner pas sur to garder silence dépend na mafana kata nakufa dépend na continuer ko vana kata nakufa continuer ko sala mwana mabe nzambe nanga oyebi bien que nabelaka attention kozala mposa na kufoto na saa nini ngai na ndako notia embeli ya bijou notia embeli poni kotraumatize Genèse na mona dépend na mananiso yebi mamo ya sala ai amona kai na ni oba biso to buma oyebisa mobali na oyebisa ye vérité bana kasne o wana ya na Pierrot kina ake vana pas Pierrot o te fana mako ke vana pas Pierrot te OK ça va merci ai comment nini Tout ce n'est pas ton bâton. Même que les gens vont la calmer. Non, le bizarre. Tala kami mota sala musala makasi. Ponga na saita mostatela na muki tongo na koti na dusa. Musala nini? Na timu akela ya bimi yoka kana mbeto ngande mpo sali musani osaki polali makasi bo. Musani na sala. Nalali pungine na mki na tonga. Ezaki yona nani? Nazana nani? Osala. Yona nani? Masai ni nani? Naka matada. Na ya na yote. Po yo polisi na place yo polisi ngo polisi dala. Dande mwasi na yo. Na oyo sopani wana soki yaki ata ngai. Nde na lamuki na biongo na lamuki te. Nde moneno na matambe vimbi ngai. Owa munene? Bona bele na pende bele wana sopani na pama na pellet. Prayo ya kanani. Kana tungisi wa butu na buni na posa na yo boye ti kau bon olali tena butu ne siko sala ki mutanga ya kana butu yone komela oteke no olali bona oluta ndoto osuba wana yaki masuba ndoto wana wenyo koloko mango yo tango aloto koloko yo lota kama kolonyaso ata mwana suba kama mwana moke wana ipe na mukolo musala mukipa subite ba betele maboko pia ona wa mikolonyaso Fana nani? Nilota kabisa nilota bina mona film na monde. Lota kina ngai ata na ndoto na tia ata ngana kata ndoto pe na lamuki mokozo na sepe to yaki na ndoto na Apollo pe na okibie. Buka si baba ndoto ko kana na wako. Ndoto za gani le mususu. Mais habite kuna yo bonte. To ina likambo. Na likambo te. Tena to ina likambo. Te. Nini? Na habite pone sama. Po modeli wana na dalawa na hiyo ina likambo. Token. Tumusani. O wana usimine. Buiso singa butoken. Twenda. Twenda te parlo tsana fena. Okay. Akwada. Nasema wewe kuna satisfaction. Apato ta mabongo na ngadete. Bongo nana beke kama bongo. Lawa. Lawa. Non, te. Tu vas communiquer comme chouchou. Oui, communiquer comme chouchou pena atayo. Atayo moko Tenjo bezo kosha. Ima makambo zo kosha. Nanga kizengi makambo yo sali.
Nga kizing na shango te. Na bibi na kizing me na sani. Nga kesa pipi na sani. Mama bokla ya vie azobe ya makolo makolenga ye yanga subi na semi na sani osandoki makindoki no koka vie ati na zaki nzoto makasi na petu bamba kindoki ya kindoki ya matoko menasala ya mwana ngai Eba ndoki okufa nyoto kendo tika libaya batukini yokufa kisenge nzamba to bazana tete na ngai nzambo zaka ndenge osalaka ya solo lokwa penza omikela mayomoko yango posalaka makambo oya yomoka kokana mu omuna mutu azosama be nzambe vie lona sima na ngai atake yo mto kelanga ne osola no nzambe poa nini batamba be utika ba umena mukili nzambe na loba atake ngande ekeye munaona oyebiso vie s'il te plaît ka prête nzambe Joie solution en cambo. Joie solution en cambo nzambe. So joie solution en cambo nzambe. Ngai no sa insiste no bo mama mo. Mwana a chocolat yo mama mkolo mwana nona chocolat kwa zo mwana na bolundu no ozoluka no Serge ozoluka Serge makasi na beta kisenge oyo joa moko beta nga joa ngata kutoza makasi na ko njato makasi obeta ngate mona maladi ndo obeta nga ndoki ya mama na ojo masuba ngo ko sopa mpela na mbetu na yo na zo ko tsango tina mbetu na yo abio tala makolo oyo ngoto bo nzambe nanga c'est bon déjà. Ok. Nini? Pala! Hein? Nini? Oya! Comment est-ce? Yo yambula nini? Pas informer na ngabo. Yo na mala ko yaka boy. Telema. C'est non non. Palo! Oya nani ya mwana na mbula ni? Mwana mbula yuko mbe? Ile kila na ngabo. Polo. Kamu yo ni ngaka na simba yo tempo. Ile kila. Yo na mala ka oyaka boy. Ngete? Omeyela ko nini? Pona iba tumususu baluka ba mela po akoma monene yo mela buka. Est-ce que mbona ni akona bo? Dis putain. Qu'est-ce que ça y est bon moi Polo. Ile kila. Oyo kuna mwana mbula mitano. Ata mwana mbula mitano yakabo. Oyo. Ya soyo. Ona ya solo yo. Ya polo yo ye. Mokolo nangana to aka na solo wana na meki yo boy. Na oki yo. Otia kini? Obezini? Polo. Ko tia mo ande ngoti figiri wana te boy. Polo oyo yo. Ya moto. Mobali yo. Mobali. Ni loko yo kosala nini? Polo bio mobali ka ndenge yibo yo kosala nini? Na lobika ndenge yibo ka ndenge yango yo ka ndenge yiwana yo kosala loko nini? Eloko yo kosala ngawa. Ka natia na ngotia botia kasi tia na longola. O dipi pona nini longola kana tala kati? Mon hôtelation mon. Polo yo kosala nini loko? Mais petit lo nyesanga isina zaboite o sozano cha. Kaka lelo? Na ko fontaine nas me pelo te. Te. Nani latini? Polo. Elaxini sono hotel. Pona kosala nini lisusu? Na kosala nini? O kosala nanga nini loko? Iya mama. Et dit comment? On manquait maman dans la Serge. Que ça soit la dernière fois. Serge va manquer hier. Serge n'a manqué maman. Nani a manqué maman Serge. Nani a manqué maman. Serge. Et le maman c'est le monde où ça. Tu peux tout faire ici, sauf manquer du respect à ma maman. C'est ma maman. C'est ma génitrice. Attention. Serge. Serge, laisse-moi. Yo mon c'est normal maman que nous recevons la scène mais tu vas dire là. Qu'est-ce que ça fait?
Pardon? Qu'est-ce que ça fait? Et ça, Lini? Serge, c'est les lorotés. Papa. Heureusement, les lorotés. Bon, moi, je vais payer. encore me frapper. Je vais payer une autre assiette. Tu veux encore me frapper. Ah, ça, Lini? Tu veux encore me frapper. Est-ce qu'on manque de choses pour moi? Oui. Et ça, normal. Qu'est-ce que ça fait? Serge, qu'est-ce que ça fait? Bon, moi, pendant, je vais acheter une autre assiette. Qu'est-ce qu'il y a? Boui à mon acquier. Alors, Mikolo, bah, mon akete. C'est que maman soubara mingi. C'est que maman tam so assez à ça, tout grand besoin na yé. C'est que biso c'est assez à ça, là, na ba kaka na basani. Donc, na muku c'est biso c'est au lieu ba kaka ya maman. Na ba souba na yé. Yo mo so mo na te que c'est la kelimabe. Et ceux qui écoutent balobi c'est la kelimabe. Tu peux faire tout ce que tu veux. Mais là qu'on so mo les ça normal na ndako na nga. Non ko ndima ngote. Et là on ni ya yo et beba yebisanga na futa. Serge. Parce que maman nanga nda baby c'est loko na yo. Yebisanga na futa. C'est vraiment sérieux. Au moins modèle yo comme boy. Et c'est vraiment sérieux. Donc yo, il y a quelque chose qui ne va pas. Maman zo sala buzoba kuna yo zo tika na yo. Quelque chose qui ne va pas? Chez toi oui. Chez tel toi que, oui. Tel que papa. Tel que s'il vous plaît. S'il vous plaît. Papa, non. Attends yo ko suba na basani. Suba na basani. Hein papa, vous pouvez tout accepter sauf ça na basani. Combien de basani? Tout quoi qui? Hein papa, c'est normal que Hé papa, c'est de la sorcellerie papa. Vous êtes en vérité ou quoi? Qui est en vérité? Serge, moi, de me parler sur cet homme. La dernière fois que je dis, je ne touche pas. Ne touche pas. Attends, on Attends, on est dans ça, nous sommes ça, madame Nako. Botika, vous vendez à Bongo. Nous t'en avons sur le côté. Botika, vous êtes à Bongo. Ce que nous t'avons dit que nous avons ça ici, matin. Il y a quand on s'en a besoin d'un homme, je suis là, c'est pas normal. Et c'est normal, comment vous avez dit banane? Tout ça parce que Moutou a ça la bêtise, pas l'eau batté. Finalement, les cambos, ils ont une Zambelangaï. Ils ont Oui. Allez, je t'écoute. Par rapport à des Panama, ceux qui m'ont épousé, à qui n'était pas maman, soit à qui n'était pas bureau, le quoi à l'anda pour vraiment. Pour que nous avons raté, nous préférons que Vanda Kuna. Bijou. Nazal bon matin, ok? Je vois. Nous sommes le calendrier pour nous monde. Ok? Nous sommes comment tuer. Je vois. Après ça, on a yébaï qui nous a raboyé. Mais confiance, nous n'a pas si autant d'années, nous n'avons pas besoin de bijou. Ah bon? Oui. Je te dis ça. Ok? D'accord. Pierrot d'abord, Pierrot le moins d'Andako. Mais on a dit que c'est un N'est-ce Pierrot a une dame au foot et là, Vanda. Toi, tu crois que moi, je tu crois que ma mère, maman, a un essai, que moi, je suis un Vanda. C'est quoi? Encore il peut déjà. C'est bon. Abimaki a l'année. Les sengo. Mais pourquoi ça? Papa. Hein? Dépend de ma salle nini. Quel film? Ok, d'accord, c'est bon. On va faire ceci. Ok? Je vais parler avec ma mère. Dépend de pas maman. Ok? Aliope Mimia Kanabilo, on est Abimaki. On va rester toi avec notre fille, c'est tout. Ce qui m'a quitté dépend de toi. Quelles conditions? Je te dis ça. De toute façon, c'est ma maison. C'est moi le responsable. Allez, je te dis. Et ça yote. Ok. Allez, on va yebaki à mon bali nanga.
Mimi. Papa ya mwana nga. Mimi. Mimi akoti ya na makambo na biso pona nini? Akende. Mimi akoti ya na makambo na azui valise na ye akende. Siko Mimi na makambo akoti ya sali nini? Bana vanda na Mimi Pour éviter des problèmes. Pour éviter des problèmes. Je vais rester toi et ma fille. C'est tout. Merci Toyokani. Merci. Parce que la revente dans son qui m'a tenu des Panama. Pierrot Azaki à Pierrot qui menait commis des Panama. Finalement. Tiens. En tout cas, franchement, ndako epeli moto. Ndako epeli moto. Nazo kokango te ata na sukoli moto ezakaka. Eh. Ouais, je suis déjà à la maison. Hein. Ben, à peine d'arriver, donc même pas 10 minutes. D'accord. On se revoit alors. À tantôt, oui. Ça va? Ça va, bien avant, hein? Ah ouais, parce que j'avais une course maintenant, ça là, il y a 4 ans. Donc, il faut que je sur un moment. Oh, merci Stéphie. Déjà, on a un sandwich pour nous, mais on a après. Il faut quoi ça? Ça que l'émission a avec de passer ça va course mon boulot. Ce qui voit que on a oya kaniti, na ipse na compagnie à lui moyen exact. Donc ma course on ça encore y moko. Ah ça va course. Est-ce que on ça ma course? Na ipse que le petit gars lui moyen exact. La course on est encore y passer la moyen moko. OK. Il faut pas piquer bien passer la course moko. Il y a un peu d'ébissé, il y a un peu de tic et d'abord, il y a mis dans un paquet de cahiers, on va savoir pour son aimant. Ok, à qui peut la militer? À qui peut la militer? Et comment on débute à 6? Allô? Non, tu es où ça? Oh. Parce que vous avez été. Solution là. Quoi? Solution. Oui, madame. Alukeli okiti wete vedi ngana ye mwasi lokola basi ko mafuta ona nguma wana. Opakoli yango moka katango tiki na butu olali tango yo olali pongi pa ko sa mosala ko vimba.